Bonjour, bonsoir peuple congolais, partout vous êtes dans mon pays, dans le monde, les alliés de mon vidéo ludo, vous êtes dans la chaîne de YouTube, Yaliba TV. Merci d'avoir été partout vous allez parce que tout comme nous que africain, congolais, il faut à l'amour, avoir conscience de ma yele ya bomoto. Mais ils allaient participer comme on a dit en 2021, les africains, les congolais, surtout les congolais, tout quand c'est que tout le monde kobonga na biso bimbolambo na biso ekowuta epa bamindele epa baeuropéen nzoka nde bato oyo bazoya butu moi na afrique koyiba biso kofinansie baguerre kobomaka biso butu moi mpona koprofite na barichesse na biso mpona bango bazala malamu na bamboka oyo tovandi ezali mawa mpe pasi na mituna ya butu moi ke jusqu'à quand africain congolais akozwa conscience ya mayele ya bamoto parce que biso bacongolais baafricain tolobaka butu moi ke totangi tosisi classe université classe ya molai mais africain congolais sikoyo azwa kaka conscience te aokanisa ke pasi oyo aza nango souffrance oyo aza nango na mboka na ye aokanisa ke moto akosilisa yango eza bamindele baeuropéen nzoka nde bato wana nyonso oyo biso totiaka motema elikya bazoya na congo mpe na afrique mpona koluka bolamu na bango bayaka te mpona koluka bolamu na biso bacongolais baafricain mais moto mwindo africain tellement balongole mayele ya bomoto mayele ya bonyama toza na kati na biso ezali mawa mpe pasi esengeli ke bacongolais baafricain partout tozali na mokili na diaspora surtout bajeune congolais biso partout tozala na mayele ya bomoto oyo nzambe atie na kati na biso mais ezali mawa ezali pasi mais peuple congolais lelo toyei kolobela likambo oyo etali biso baafricain parce que nga lobaka butu moi ke na parla toujours que tant que africain nalobaka te ke oyo nazali congolais oyo nazali angolais oyo nazali brazzaville nga nalobaka butu moi ke nazali africain mpe congolais esengeli na biso baafricain bacongolais tolongola politique oyo bamindele baeuropéen baya nango ya kokabola baafricain bayokana te bango na bango mpona bango baprofitaka na bomengo oyo eza na mabele na biso parce que mondele na mabele na awa na poto na europe baza na bango na eloko te mondele bamindele baza bapauvre bazanga baza na eloko te mais grâce ya afrique grâce ya politique oyo ya mabe bango baosala na kati ya afrique ya koprofite na bomengo na biso kopiyaka biso butu moi kobomaka biso kodétruire bamboka na biso kopie biso yango esaliki bamindele baeuropéen baza lelo riche baza lelo développé grâce ya bamatière première grâce ya molibi oyo baosala na bapays mosusu ya mokili mpe na monde mais peuple congolais peuple africain lelo toyei kolobela likambo oyo etali estce biso bacongolais baafricain tomérite respect eza baquestion biso baafricain bacongolais esengi totuna mingi bakolobaki pourquoi te ke biso bacongolais baafricain tomérite respect ndenge naloba yango lelo naloba yango vérité parce que nalobaka butu moi ke ya chaîne na biso ya youtube toyei mpona koloba vérité toyei koloba parce que comme tant que congolais africain alamuka azwa conscience ya mayele ya bomoto mais africain congolais seulement à vérité que biso bacongolais baafricain tomérite respect ta moke te ndenge nini biso bacongolais baafricain toniki barespecte biso tant que biloko na biso moko toliaka loso toliaka ezouta libanda mais toza na mabele moko nzambe apesa biso ezali riche tokoki koproduire nyonso mais so otali ke biloko mingi biso bacongolais baafricain toliaka na bamboka na biso surtout na congo eutaka toujours libanda mais biso moko toza capable toza koproduire eloko te toza kokonsome kaka biloko ezouta libanda yosi yango esalaka bapays mosusu na mokili na monde bakokoma toujours riche mais biso bacongolais baafricain tozalaka toujours pauvre parce que bacongolais bango mo baza koproduire eloko te eloko nini congo te sikoyo koproduire eloko te tant que biso bacongolais baafricain tobadépendre kaka na bamindele baeuropéen eza mawa mpe pasi mpona biso et pourtant nzambe apesa biso nyonso na kati ya afrique toza na baclimat ya bien mabele eza riche nyonso mais toza koproduire eloko te tokokanisa butu moi ke kobonga na biso bolamu na biso euta epa bapaya nzoka nde bato wana oyo biso totiaka elikya bango baliki congo mpe afrique ezalaka mpona bango baprofitaka koproduire mpa na bango biso baafricain bacongolais tozalaka toujours baconsommateur tokomisa bango toujours bariche esengeli na congolais africain partout azali mwana congo olamuka ozwa conscience ya mayele ya bomoto mais ezali pasi mpe mawa ntina 2021 biso bacongolais oyebi combien de millions l'état congolais mpe l'état africain pesa na bapays mingi afrique tobimisaka mpona kosomba biloko ezouta libanda mais toza na baterrain toza na baspace oyo biso moko bacongolais baafricain tozali bien organisé tokoki kolona epai na biso moko tokoki mpe koproduire lobi yango Thomas Sankara alobaka yango esengeli na biso baafricain bacongolais vraiment tolamuka tozwa conscience ya mayele ya bomoto tokanisa te ke
européen bamindele baningaka biso na bango vérité bato wana baningaka biso te tovandi na bamboka na bango très bien batalaka toujours baintérêt na bango bomonaka motu moi ekende na kati ya afrique motu nyonso ayaka mpona koluka bolamu ya bacongolais baafricain bamindele baeuropéen bamultinational babomaka ye base bamona oso totiki motu oyo akoluka bolamu ya bato wana afrique mpe congo osani kodeveloppe esengeli toboma ye mpona biso baeuropéen bamindele toprofite na kopie bomengo eza na mabele na bango me biso baafrikain bacongolais telema mayela bamoto balongola biso topisika na biloko eza mitina misiki bapolémike ya bilamba biloko tu lokola korone ye bakama bilamba epemi mwa moke congolais esikaki aluka mbongo azwa mbongo akende koinversi na mboka na ye mpona asala bafere adeveloppe mboka na ye me tozwaka bambongo chaque fois kobwaka na bilamba ezali mawa mpe pasi loba yango butu moke bakese biso bacongolais baafricain bomi totunaka ke eloko nini biso bacongolais baafricain tokosala mpona mboka na biso mpe afrique edeveloppe mais question na congolais africain tuna yango te atuna eloko nini l'état akosala mpona ye bien sûr loba yango butu moke l'état congolais l'état africain aza na rôle nesengeli ajouer mais yo congolais africain eloko nini osala mpona mboka no mpe afrique edeveloppe esengeli bakestion biso baafricain bacongolais totunaka yango wana mais congolais avandi na ye chaque fois kofinga badirigeant africain kofinga l'état africain mpe congolais eza pasi mpe mawa mpona biso bacongolais esengeli tolamuka tozwa conscience ya mayele ya bomoto mondele alingaka biso te alingaka mabele na biso parce que eza riche yango esalaki bango bamindele baeuropéen bamultinational badeveloppe na technologie na oyo moso baza nango mposa grâce ya bamatière première grâce ya bomengo oyo eza na mabele na biso mais africain congolais ye moko kota avandi azwaka conscience te esengeli na biso baafricain bacongolais tozala bomoko mpona kodeveloppe bamboka na biso parce que moto akodeveloppe congo mpe afrique eza kaka ngai na yo esengeli na biso baafricain bacongolais tozala bomoko mpona koluka bolamu na biso yango na bisi binoke respect baméritaka yango biso baafricain bacongolais tomérite respecta moke te parce que kobanda na biloko toliaka nyonso ezouta libanda biloko tolataka nyonso ezouta libanda sisiko africain congolais ye moko aza koproduire eloko te biloko mingi toliaka ezoutaka toujours libanda yango monake yo moto mundu africain congolais partout kozala oza même pas na respect parce que baotalake tala bato oyo biloko biso toliaka totiki biloko biso tolataka totiki tokotikela bato tokotindela bango mpona baza kokonsome butu na moi mais baza na baspace baza na baterrain baza na mai baza na nyonso nzambe apesa bango mais baza na capable mpe mpa ya koproduire biloko na bango baliaka bango moko et pourtant tozobosanake bakoko na biso na ntango ya kala bango moko bandaki kolona komibokola bango moko bazalaki te bapaya bauta mosika mpona balesa bango mpe babokola bango mais africain congolais ntango akozwa conscience na biloko wana nyonso te apesi ntango ekala na biloko ezangi ntina masanga buzoba babar matin midi soir na bapolémike ezangi ntina tanke bapaye mosusu na mokili mpe na monde baza kodeveloppe na technologie na nyonso baza koavance biso baafricain toza koboma na biso bapolémike ezangi ntina eloko bamindele baeuropéen baningi wana baningi yango wana ke motu mwindo africain azwa conscience ya mayele ya bomoto te sengi na biso baafricain bacongolais partout toza na diaspora tozala bomoko parce que congo mpe afrique eyozela biso bato basalaki afrique mpe congo esali edeveloppe ezalaka biso moko yango na babutu moke biso bacongolais baafricain peuple congolais partout oza na mokili mpe na monde toyeba kosala bilanga kobokola bambisi kobokola banyama parce que esengeli biso moko tomilesa biso moko tozala teke biloko euta mopapa bapaya euta chine euta bapays misusu ya asie parce que soki totali mingi même loso oyo toliaka na congo ezouta libanda mais toza na baspace baterrain ya minene oyo biso moko baafricain bacongolais tobi toorganize bien tokolona biloko na biso moko mais ezali pasi mpe mawa esengi na biso vraiment bacongolais peuple congolais peuple africain tolamuka tozwa conscience ya mayele ya bomoto tokutani bala nsima na chaîne na biso ya YouTube ya Liba TV esengeli africain congolais aproduit oyo akokonsome tozala uni parce que uni fait la force tolongola politique oyo bamindele baeuropéen
bazo na ngona kati ya Afrique na kati ya Congo pour na profiter na bomengo na biso na richesse na biso bango za malamu na kati ya Congo na kati ya Afrique makambo osala tellement eza ebelé ba business osala eza tellement ebelé to bosa na teke Afrique pe Congo c'est le continent à venir na bamboko to vana Europe eza sur avenir ya mokili pe ya monde eza sur na Europe eza na Amérique eza na Afrique ya bo monique ba chinois ba te belé ba européens même ba russe ba te belé parce que là ba espace ko somba na Afrique pe na terrain parce que ba yebi que continent à venir eza Afrique mais biso mo ba africain ba congolais to vana bamboka wana to zo conscience te ba valeur ba belé na biso te parce que africain congolais abwaki ba valeur na abwaki nyonso oyaye ayambi oya ba paya eza mabe pasi sengi ba africain ba congolais to la muka to zo conscience ya mayele ya bomoto to kuteni bala sima la chaîne de biso ya YouTube et Liba TV de baki chaque fois to boya apona pour la conscience ya ba chaîne congolais ba africain ou ba ba idée ya bien ko kini na Afrique ko kini même pas ba mboko to vandi ba ba idée bien ko créer ba entreprise ko créer ba business sengi na biso ba africain ba congolais to la muka to zo conscience parce que mboka na biso pe Afrique pe Congo mo to sala ke et développer et ça la biso mo ça ba mindel te européen te bato ya en Afrique pona koluka ko piller biso ko détruire ba belé na biso ba te pona koluka bolamu yanga na yo africain congolais sengi ke to za moko pona ko développer Congo pe Afrique. Tukutani bala sima na chaîne biso ya YouTube ya Liba TV.